Capitaine de l'équipe Rit Lema, hein? L'autre m'a dit que maman chérie quoi. Babi ye pena akangi pena masolo, hein? Na Lolango TV, hein? Na bosani te, hein? Directeur technique Mbozo, hein? Vie na nga mo motema manasi. Donc na bosani te, hein? Mon président Didier, hein? Wapi na papa na ngai. Babi papa Jean, hein? Babi nga na yo, hein? Oyebi ka nde tosalaka. Papa Jean, eh? Ata toswani tobongisa, hein? Balobi boye lisusu, hein? Napesi mpena, hein? Mbote na nga lisusu pa Fiston Manzambi, hein? Napesi lisusu mbote na nga epa mama présidente, babi mama wana mama sociale, hein? Mama sociale Fanny Masudi. Donc mama na nga vraiment moto azokotie nga sikoyo mikolo. Donc napesi mbote na nga na Fashion Motema Ozias, hein? Babi David lisusu na ngambu nzambe na ngai ye, babi David Ndombe, hein? Donc na école technique donc ye moto akanga masolo. Donc babi lisusu, hein? Onésile Kitokos bayoka douleur, hein? Babi mobali na ngai ya libala so na bwaki te se bajaloux baza. Babi Gola, hein? Babi Hervé Gola, talaka babi makambo etali, hein? Rit na Gola moto akota ngo atika na soni. Donc tojali mpe tokozalaka kaka. Donc boyebi mission na biso ya Sans Tabou oyo tolobelaka, hein? Boyebi tolobelaka nini, tosalaka nini, hein? Sans oublier, hein? Igo Boss, Igo Boss, Igo Boss, vie na ngai mo na kati ya mikili pa Marius, eh? Babi moto atiekaka ngai, hein? Papa naosenga kaka bobolimbisi papa na ngai, hein? Papa Marius sai yo naokoka te pema. Babi Marius Kimpulu, hein? Totali meilleur couple, hein? Babi lelo nde eza mokolo na bino. Donc meilleur couple, hein? La loi, hein? Babi la loi motema ya mama Claudine. Donc bato basalaka nga nayebisaki bino nabungisaki tiombo, hein? Nabungisaki vraiment tiombo. Donc naolelaka tiombo, talaka bino bino nde bosalaka nga mpo nga nazala tiombo eza te, naolelaka tiombo. Donc nabwaki groupe mobimba, hein? Donc groupe na biso, groupe théâtral Union Sacrée, hein? Babi Union Sacrée biso nyonso, hein? Bambote na bino, la bino ya trop. Donc na bandi sikoyo masolo émission na biso ya lelo, ya mokolo ya lelo oyo. Boyebi tolobelaka émission ya Sans Tabou, tobaka eloko na eloko na nkombo nango. Émission na biso ya lelo eza nini? Donc naleli, hein? Babi faut kozala kimia place bozali, faut kozala kimia, kimia eleki nyonso. Boyebi tolobelaka likambo ya mwasi na mobali. Donc likambo mwasi na mobali wana suka fino ekomaka na mbeto. Donc ata obali mwasi no miso obali ye te, okesepelisaka loketo yango. Toyebisaka bino baye oyo peut-être balingaka kotala vraiment baémission na biso, toyaka te mpona tokabola bino, toyaka mpe te mpo topanza mabala, toyaka nde kosangisa bino. Tobaka soki boza na problème peut-être na libala na yo ezosimba te, contacte Rit Lema na numéro bozomona wana oyo eza affiché. Bomona Rit Lema akoyamba bino mpa koya bisika bino boza, akoya kosangisa. Tozalaka bandumba te. Donc oyo bomonaki wana, tenue wana eza tenue na biso, tolataka kaka bongo mpo tobenda mpena bino. Donc toza sikoyo boye presque peut-être omona so basérie biso bazobenga biso, bazofinga, critique mpe esalaka bien, ezolakisaka peut-être tomatisa su niveau mpo tala so mpe eza kokita, tomata. Donc critique esalaka bien. Toza bandumba te, ka nde tolobaka toza mpena bana ndako, Mosala tosalaka esengaka mpe ke peut-être papa mpe azala nga mpe na pratique yango, oyo mpe pratique yango eza mpe mabe te. Yango to baconseil biso topesaka bino, bowelaka kotiango na matoi. Yango to babosaka bos'abonner, ntango bozotala bos'abonner, bobosanaka kos'abonner te. Donc bos'abonner, otali miso azala tali nde kaka ndambo atiki te, luka oyeba ebandeli ntina fin esukaki ndenge nini, mpo kolisa mpe mémoire na yo peut-être na ba makambo ozangaki. Donc émission na ngai ya lelo vraiment naye kolobela mingi mingi basi, basi oyo balula mbongo. Donc basi oyo balula mbongo, donc mwasi asekipa, donc azwaka su soin ya nzoto ya mobali nete, azwaka soin ya ndako nete, ya bana na ye te, ye mbongo kaka nde liboso. Mama, yo nde moto olukaka mbongo to moto alukelaka mbongo apesaka yo mbongo? Eyaka boye te, faut oluka mbongo bien sûr, mais eleka te. Papa soki apesaka, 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 so moko wana mpe azangi, edaka ye mpe eza te. Mais eza basi mosusu okoti bandoko na bango, barigueur na bango, so papa atikaki, azalaka mpe comme d'habitude atikaka mwa 7000, mais jour wana azangi, atiki kaka 4000, ebendi débat. Mama ozalaka na débat wana, ozalaka na kanda wana, kanda wana eza dini te na ndako na yo. Ntango omoni ke papa asalaka, lukaka mpe ke yo mpe ofortifie ye, courage faut ezalaka. Sa apesi bongo, ese mobali nanga aza nango te, yango asali bongo. Yo mpo kosunga oyo obombaka moke wana, obimisi mpe mobali alie, mais otelaka kaka mobali, olingi koteka te. Bien sûr otela mobali mpo mobali noki azaka na ndako, mais faut kobunda. Eza te charge nyonso otiango kaka mpa mobali na yo, eza bien te. Donc oyo nalingai naloba na bino, peut-être eza likambo ya bafemme. Mwasi nini akozala na ndako ya libala na ye, akei ezalaka, esalaka mpe bien. Tobote rigueur mpe ezalaka make eleki nyonso. Yo ozalaka so bapaya bayepa na yo, ozwi orégler nini ya réchaud, mai ya fufu esala nini, etoka su te. Ntima abokila kokenda, tika ye mpe kolia te, mpo ozala kaka na bolingo ya yo, kaka na mobali na yo. Donc moto mosusu, mpaya mosusu akoya te. Mama batia oka ntango toyadayaki fiançaille, ntango toyebanaka, ntan eza te ya bizaleli. Oyeba papa, papa ayeba yo. Yo osala yango te, ozolakisa peut-être papa baesengo moko boye, po ntango na abali yo te. Mais ntango abali yo, okoti na ndako, okóma ndenge mosusu, ochange ndenge papa alingelaki yo babiloko. Papa nde osepela na osala yango lisusu te. Yo sikoyo na osalelo yango, mpo oyo osala so babi azongisilo yango, omona te biloko abongo ezopousser mibali na biso babima libanda, akeluka peut-être mutu oyo akomi kotricher, akeluka mutu akokokisa baposa na ye. Papa soki aye, awuti mosala, olongolaki chemise te, olongolaki costume te, soulier te, eloko te. Mais conseil na kopesa bino, papa soki abimi na ntongo, faut koyeba papa alataki ndenge nini, même si sous culotte na ye ya se. Faut koyeba ke mobali na ngai alati sous culotte. Tokutana makambo ebele. Ngai nayebi sœur na ngai moko azalaki vraiment bato ya butu, abimaka na butu, kinosala nde kitiele na ye. Nayebi pire sœur na ngai wana, papa bato ayebi ne eloko te. Lokola awutaki, abimaki, aye, papa akangami kaka ke sœur na ngai nakangami papa bato. Papa kabelanga mbongo transport, baaider na mbongo ya transport, mais akangameli papa wana, akangameli papa na bi ye kaka mutu babimeli na ye, aboko opesa mbongo. Bobimaki ye, akangi ye, basoda baye wana, bakangi bango, bakomi na siate. Lokola papa ndenge bandaki kokota liboko nde ezala bashiemi to papa agunzami, amonaki sengela papa alataki boye, alataki boye, bakangi papa bato. Babi bobimaki kana ndenge nini? Ayebake yo olataki boye, olataki boye, seke bozalaki mpe na champ. Papa na lela lela, mais ezalaki mensonge. Mpo ya nini? Babenga mwasi, mwasi babi na koya te, oyo expliquer mpona mobali nde tombali mwasi nalobi akoya te. Babengi, babengi, babonde ti mwasi aye, bayebisi mwasi na ye: "Mama, mobali na yo ntango abimaki alataki ndenge nini?" Mama oyo nayebi na nga te, adéterminer ka bilamba ya likolo, bilamba oyo ase na suki lati ase. Mama alobi yango te. Yango mona oyebisa bandeko na nga basi, faut kocontrôlaka mobali no ntango azobima, mpo mona mokili makambo ekoma ebele, ekoma vraiment ebele ya ebele. Soki ayebi ndenge mobali nalataki, est-ce balingaki bakanga mobali wana? Balingi bakanga ye te. Mwasi na bi lokola mwana mwasi ayebi ndenge olataki, si bobimaki, ndenge obimai na ndako. Mais mobali na nga na asir, mobali na nga alai na ndako, tolali na ye, tolamuki na ye, mobali na nga bimi, nayebi te so makambo ozosala ngo na ntongo-ntongo boye to heure nini. Donc esalaki famille soni na likambo papa nayebi te. Mais ntango sœur na biso nayebeta lisolo, donc na ngambo bisika nazali, totoke na mwasi na mpe na bandeko ya mibali to mpe na bandeko ya basi, edéranger moral na nga. Yango mona ngai napesa conseil mingi na basi ya mabala oyo boza na kati ya ndako ya libala, faut kolungaka koyeba ndenge nini papa alataki, mpo makambo ekomi ebele na mboka na biso, mambo ekomi ebele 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 ya ebele. Yeba papa alataki chaussette ndenge nini, patiaki suki lataki, contrôle mobali na yo. Suka film apesaki sœur wana mbongo na ye oyo bayokanaki, mais papa bato alie na ye makemba te, alie na ye mpe loso wana te, alie na ye mpe fufu wana te, atikala te kocoucher na ye te. Mais bakoseli ye kaka makambo yango. Na osinga bandeko nango baza na kati ya ndako, mpo ngai naza na libanda, naza mpa na biso, malgré nakendaka, naza mpa na biso. Parce que yo moto wana na ndako, lingaka oyo banda kocontrôler, ozwa soin ya mobali na yo, zwa mpena soin ya mobali na yo. Ntango mpe azongi, fosala bageste, faut ezalaka olongoli mwa papa chemise, olongoli ye pantalon, olongoli ye soulier, papa abwaki mai na nzoto, ayevanda li. Ntango papa azolia na basi, nayebisaka bino, bavrai chéri comme moi, petit bassin na yo faut ezala na mai, otie papa makolo. Ntango otie papa makolo, mwa citron kozangisa te, mpo ele oliaki na oso papa alingaka bolia bino mibale bien, eza mpe kaka bien bolie bino mibale. Nsima obandi kosala sikoyo babiloko wana, opangusi mpena papa makolo. Yasaka mingi ozongisaka citron te. Citron elembisaka mpo makolo ekomisaka bango lisse. Mais place bitambi ya papa ezalaka makasi te. Après tokokoma na étape yo mpe mama fosani fosokola na mpoka, po toyebi ke destination na biso eza wapi na mbeto. Sikoyo yo, ata papa azali na posa eloko wana te, ata papa azali na posa bosibana te, yo olingi osala nini? Nde soki ngai sikoyo naza nga na posa wana, tosalaka ndenge nini? Onde ocréer, ondi kosimba mpena papa. Kani nayebisaka bino, bana nga basi na bana nga mibali na bandeko ya ngai na bayayo ya ngai, donc ozwi mpena temps ya kocaresser mobali na yo, ocaresser papa, ocaresser papa, ocaresser papa, osili. Soki papa mpena koti na indusa yango mpe papa kozwa je ya papa bandi kocaresser yo. Nayebisaka bino, point faible na biso basi eza place mibale, ya mibali mpe eza place mibale. Ntongo oyebi ke papa tata aposa te, elingaka omotiver. Nalobaka na bino, motiver papa, simbaka moto ya mabele ya papa. Papa akotaka na je ntango osimba mpena mabele ya papa, mito ya mabele wana ozosimba yango. Donc liboko moko mpe kosimba motu moko, liboko moko mpe ekiti ti place yo oyebi bisika tolobaka na pla papa. Donc mpena okitisi liboko no wana, ozosimba, kobanga mabinzine wana te, simbaka ngo mais makasi te oyo oboma papa. Donc ozosimba papa mabinzine wana, ozosimba ete koemotiver papa. Nayesaka bino mpe ava kosimba papa kuna, fu maboko na bino ezala soin. Soki maboko na yo eza soin, nde kosimba pénis ya papa tobengi ke kaka nde boyebi. Nayebisaka bino, bamama prophétesse Lema yeyo. Donc bino bato bolanda nga, bafamille, conseil oyo eza nde ya bino. Le ntongo omotiver vraiment papa, ozwi likata na ye, osimbi yango bien, omona lidusu wana donc maboko no ezala soin mpo kopesa papa. So maboko eza sete, opesa papa fellation wana directement eyepa na yo. Donc zwi motu wana, obandi kosimba yango na motu nde nayebisaka bino, moneti motu ya papa yango, obandi kosimba yango, papa osala nini? Akota na je omwaka pa ye moko akoki tata ndo oboya koya yo mpe dérangement. Ntango amonaka ye moko asengeli, abandi mpe kosimba yo papa. Ntango ando kosimba yo papa mpe po efe bamama evandaka mpe kaka na mabele, yo bandi kosimba mpo mabele. Tosuki mpe wana te, yo mpe so okiti ntina se na vagin na biso, bandi kosimba. Donc yo mpe maboko ya papa faut ezala propre. Ebiki maboko na ngo eza propre mpona simba mama. Yo mpe okiti ntina lidesu ya mama, omona kati ya lidesu wana mbuma moko ezalaka wana. Donc linga mpena komani yango, onde omona ke papa mpena koti na je, mama mpena koki, mama komi olengalenga, komi koningana ningana lokola motiopi oyo batie mungwa mo nde mama eninganaka. Donc ye soki na liboko no eza wana, donc ozala déçu te. Mais nayebisaka mpe papa ke avant zwa bor na yo to mpe pénis na yo to mpe likata na yo, okota yango mpa mama, lingaka mama ejerkile. Soki mama ejerkile, yo mpe ntango okota esala bien makasi. Mais soki mama ejerkile te, okoki mpe kona force okoki kozokisa mama, eza mpe kaka mabe, eza maladi. Omoi mpena mama abwaki mpena, abwaki lisu. Donc motiver pene na caresse, pesa mpe misu bayebi mwanza caresse te, ayaka kaka wana bango atua akoti na ye, eza mabe, eya défaut. Donc nga so bandinga na caresse te, donc toyokana te. Donc faut caresser nga pena. Donc banda ebande ntina soki mpona bike papa na okoka soki yango kokanga yo mposani okota lisusu. Ale banzi kosiba na sikoyo na mama. Sikoyo yo mama, sikoyo osala mosala. So papa aza likolo, tika papa asala mosala, mais yo mpe na se sala papa mosala. Ozobaole kaka comme il faut nde tolobaka. Yo mpe ozotravailler, faut travailler dire po papa kende te abisaka kutu ntango obima te, ayebike mwasi na nga baposition nyonso ayebi, mwasi na nga ayebi boye, mwasi na nga ayebi boye. Mais ye soki oselelaka yango te, yango omonaki mibali baobima libanda, biso basi tobima libanda mpo papa na ndako aza inapte, papa akosala yango te to mpe mama akosala yango te. Yango esengaka ye obima, papa abima libanda to mama abima libanda. Donc mpo garder bandi na yo, baémission toyaka koteya nde bino, toyaka kosangisa bino, toyaka kopesa bino mpe mayele. Bato baza na mayele wana te, eloko nyonso moto ayebi te. Ndeti ngai nayebi nyonso te, mais na mokie mokie na ngai nasala. Olingami mpena ko mo mpena olingami mpena nalingami, nalingami mpena lokola neuf. Donc eyebi prise yango, olingami mpena lokola neuf. Papa apesi kaka biloko, yeko mama opesi biloko, papa sikoyo asala mosala. Donc bafani na nga tout oyo bolingaka vraiment Rit nde nalobaka, mama na bino mpena ye. Donc numéro na nga ka oyo nalobi wana ya kala, donc bokobenga, mais naosala yango na WhatsApp te. Mais ya sika yango wana oyo eza wana, bomona wana mpo manquement de téléphone ka nde boyebi. Telefone nali, telefone nanga epasuka, ebeta mpena kano yango. Moni nabenzi mpena bafani nanga tout oyo bolingaka Riti Lema. Donc bos'abonner, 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 bos'abonner vraiment. Donc napesi vraiment merci vraiment na directeur technique, directeur technique babi, directeur technique fashion, motema osé. Donc ye moto akangi mpena masolo na kiyila, ye moto akangi masolo na mbolo. Babi mama na papa nde bango wana. Babi moto abisika mpena couleur oyo, babi directeur technique fashion, motema osé. Donc namoni susu babiso na bwaki ete mobala mwindu, babi ye bon tonton, tonton David eyinzi, babi David Ndombe nde makambo. Balobi mare eve basolution, motema kumu apate na Suisse. Donc babi mare eve, mare eve, mwana bino mpena, mwana bino mpena Ritilema ye. Tala kaka bino bokangi Suisse. Donc makambo etali Suisse mpena mama yo yebi, mwana bino ye. Donc napesi su mbote na ngai mingi donc na mama na ngai, mabi Mameleni Nzai, motema papa luye. Donc natali su bebe Ritana, bebe Ritana. Donc motema papa Oze, babi DJ, babi DJ akangi mpena makala, babi DJ Lizara. Donc ya bino mpena yango wana. Ciao.